Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Makam wa danger di. Kito. Congo Dialogue. Na mokili soko zana Yesu te. Woko salama kambwe bele amabe. Na mokili soko zana Yesu te. Satana ko dirije yo na poto poto. Oboti na mwana oboti lisusu na mwana mwasi na yo. Oboti na mwana oboti lisusu na mwana mwasi na yo. Hoyo nini ndikumi sambu isi na bozo bae. Obebi sivi na yo libanda na Yesu ndekufaye. Mawa. Oboti na mwana oboti lisusu na mwana mwasi na yo. Oboti na mwana oboti lisusu na mwana mwasi na yo. Hoyo nini ndikumi koti sina bozo bae. Obebi sivi na yo libanda na Yesu ndekufaye. Mawa. Bien aimé dans le Seigneur libo ta na nzambe batu Yesu akufela bande ko ya biso bien aimé nzambe ya pambola bino bisika no so bino bozwami au nom de Jésus-Christ. Bien aimé Shalom. Quelle grâce, quelle joie immense tant toi raboyé, bien-aimé toi de la part du Seigneur. Bien-aimé toi soit ka makambu oyo tozo mona bien-aimé na se amokilo yo. Makambu nyonso tozo mona ya mabe na ya malamu yango ne to yaka bien-aimé pona ko te ya bana na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, partout et sika Satan zali, il faut tomber ma Jésus-Christ. Partout et sika ténèbres zali, il faut tomber ma lumière. Pourquoi? Pour te bana na nzambe. O bazana no na ténèbres, ba bimba na ténèbres. Baya na lumière. Bana na nzambe nyonso. O ba karamina ba sataniste. Ba kabwana na bango. Pe ba yamba Yesu Kristo na bomo na bango. Pe fi na bango ebonga. Bien-aimé dans le Seigneur. Histoire moko bien-aimé dans le Seigneur. Epe si pasi, epe si mawa. Bien-aimé, j'ai mal au cœur. Kota la ndeko mobali yo. Na kombo ya Jean-Louis Matsuda. Ndenge basa ko bengaye. Bien-aimé, il paraît zalki drummer. Drummer, ya, la musique. A bete même na ba makoma. Il paraît. A bete même na ba makoma, bon. Nene siku mbini kubama koma baza. Ti bando bete niziko wana baza kina bango ya nzambete. Bola. Bumo na ba resulta na bango lelo. Bumo na ba fruit na bango. Elateli na bango. Lulengi na bango. Donc bozo mbona ke baza kina bango ya nzambete. Voilà. Donc zeleka bana mbongo baza ki ankadrende na bato ya nzambe. Baza ki yangonde ba dirija ki bango ba yembe lande nzambe za. Me yekute ki pa na bango mokote. Pe su utega pa na bango mokote. Ngote mbona ba fruit na bango lelo. Epi na bato baza kina bango. Ngote mbona pe ba fruit na bango. Onksyon nzambe lingay sala. Mais toujours on a autre chose. Voilà. Donc frère Oyo et Pessi Pass et Pessi Mawa, bien-aimé Ndeko Oyo aza marié, aza na mwasi na ye, non seulement azo bimana mwasi n'est pas obote na mwasi na ye, azo bimana pe na mwana na ye moko pe azo bota na mwana na ye et puis akuta ki mwasi ona na mwana pe azo bimana mwana na pe azo bota na mwana wana. Donc na kati ndako zele ko empire na ye, donc ezala ko royaume na ye, c'était le roi qui faisait tout ce qu'il voulait, bien-aimé na ba subalterne na ye. Et Pessi Pass c'est vraiment ngai mutu ya boye nga isopesa nga pasi parce que batu nyoso bazam na Yesu te sala nga pasi kumona makambo bango basala ka bien aimé parce que ils sont charnels. Voilà, parce que ils sont charnels et tant osa charnel c'est le diable qui en profite et azo memo na banzela ma beponini pour sambuisa oboye. Voilà, mona diable ko peso tant so moluma ki ndumba obima na batu bele so tant ko zo sida albe diable tiki yo abi. Voilà, almono kumo souffrir omoko ta na bopito omoko mela bakisi tioko kufa. Voilà, diable sala randengwana mona mimio na kimuibi moko ba betu masesto ba ko koti boloko atikio. Donc ça dit c'est ça diable nenga diable sala na nzoto batu nyoso bazana Yesu te moni frère nga zo sala nga pasi parce na minute nazo tano pasi ya zali esa sana kimia na limité asa na kimia te ya komi troublé akombe komi boma
Et ça lui passe. Pourquoi mon diable soit tikiyo? Voilà, soit à sepele, comme au secasco, nous comme tourmenté. Bien aimé, pessi passe histoire. Bien aimé, enfant, tout bon de là. Moi, audio est allé. Si moi, si vous occupez audio, on vous a partout dans les réseaux sociaux. Mais dans ce cas, partir à Moukika Pouboyoka, bon, l'endemain, nous, l'histoire, et pessi passe, parce que frère, vous allez équiper na Hollande. Ce que Allemagne ou Hollande, à ça, même ma cambona bana batu. Donc, voilà. Donc, à ça, nous, limo, moukodo, yamabe. Ou soit, yemo, à ça, sorcier. Voilà, à ça, nous, salamabe. Banana zo baby sabango et puis banana zo botana banana les aba démon voilà donc c'est ça misala mabe parce que bien mais ata posa yango ya ningini moi no yoboti tio boti na ye bien mais makambo pesa na ba famille bele ba sere bele bozana ba témoignage ya ko pesa bien aimé dans le cinéma maman Françoise est pas salaka ba collègue ne mingi ya basi bese ki ba makambo ngai papa na ngasa langa boy ngai papa na ngasa langa boy ngabo bana ngali boso na vieza ki papa na ngai bien aimé ba sere bele bozola na ngai bozwa ba même makambo na ba famille na bino na ba papa Nabino, bien-aimé, naba grand frère Nabino, naba tonton Nabino. Bien-aimé, ça va makambo salema et belé, bien-aimé, là, le Seigneur. Yango foko luke longi en Zambé. Ce qui en Zamba zalite na kata via moto, moto rosala makambo ma bé. Yango tolo baga nabatu ko koufa bon te po kene li felo. Yango foko yamba yesu na bon moyen yo, yo moko na matche 6-6, kota na chambre na yo, lela pan Zambé, yo kelo mawa. Bien-aimé, tout en vidéo yan de kouchon lui. Toyo ka pardon au dio na ye, après to zonga, au nom de Jésus Christ. Ulalaki nanda kuna yo. Te nanda kuna ngati na boya kina ulala kuna. Alini pe ulala kuna. Me ya ya soko zoni yuza ni kufo kendo hospital. Tu es malade wane eza psikopati ya ya. Kumu kosa le Manuel bongo. Kumu kosa la bana ana mike bongo. Na sensi nini vraiment. Ifo kino muna ba medse. Alobi ya. Et loko wane banda yo depuis kala to papa le ki polo azana makambo wana te et loko wane banda yo depuis kala depuis yo keti yo bande kolala na keti makambo wana polo azala ki wana hein ya ya na lobi take na kundani iti na lobi ndenge mwana wana batina nga me na mokati na nga oyo zolo bananga naza fautif naza la posa ya kende komitika kende komitika kende na la police soki no rêve si bandegone ba kobomoli banda kende na la police kende komitika na komitika na ni police bona kimie na kimie ta iya yebi ke na osala lobi na zalaki na yewana lobi na zalaki wana ziyari kiso bina na kimie lobi na zaki watu zaina ba parrain na ndako wana to sololi ndenge na priaki na lobaki na koloba verite kaka oyo na koki koloba oyo na yebi eza verite pourtant na prie na butu ya samedi nzambe azoloba nanga kaka loba verite mpo olongo leloko wana kati na yo loba verite siko mwana Emmanuel mpe mwana na yo mane mwana Emmanuel mpe mwana na yo nayebi na mtende konanga to solola oyeba te ndenge nini Nash, na kwa utu kuluba na utu, na zala pasi mwana mtema na zoli na kutu na mawa. Anga ye. Ya jabi, kendo luke longi anzambe, oyo koti se inseste na fami, oyo penza ya ya, lobi paleja kokite paleja zole la. Maka mni yoyo sali, maka mni yoyo sali vrema. Loya bengi biso nyonso yebi si biso makam nini yo sali vraiment ya ya nga vraiment na izo leke langai nga izo leke langai izo leke langa makambo o yo sali wana vraiment ya ya makam nini wana vraiment kondane pa l'épaule te kondane vina o moko tu es malade tu as un problème na na cerveau na yo tu as un problème na tout na yo comment tu peux voir la nudité de ton enfant. Comment tu peux voir la nudité de ton là? Au courant moi na mutaka la moi na non dégaine. Moi na nous pas moi na mutaka. Au loki Emmanuel, au loki moi na wana. Et tu coutes à zander moi na Lori. Mais au loki Emmanuel, ya ya. Au loki moi na wana. Mais c'est quoi? Believe wana zanani. Azam moi na azam koko na yo. Azam moi na yo. Mais comme inceste na famille bon nanu. Toti kala kozana inceste na famille oté. Ya ya yo yé koko inceste na famille na biso. Nous tout monde au lingo de son anda kuna e personne ko linga yo tsa makolo na anda kuna e nous tout ko linga yo tsa makolo na anda kuna e te ya ya
Quand toi tu as commencé à faire ça, première fois que tu as couché dans moi, tu as couché dans moi. Non, c'est la question. Je vais vous dire, nga Belgique wana nga ta côté na monso wana na okoma bisou te suni makambo suni ndini o yaya na mwana no mugo jandi na mwana no mugo na ebite jandi so ayoki makambo a kozala ndenge ni ah Seigneur yaya Je suis dans la salle de la vie. S'il te plaît, na Hollande, na tika la kubimana mwa site, na mwa na batute, s'il te plaît, na Hollande, na tika la kubimana mwa na batute. Il y a des gens qui ont fait des choses. Parce que ceux qui ont se faire sonner, t'attends le but prière, yaya. Au col, ça, la ressource n'est pas montée, mon sou. Quel est le cas psycho? Quel est le cas banane, yo, baba, médecin? Quel est le comité qui a la police? Il y a mon cas orienté à le médecin? Parce que c'est normal, t'es. Au bébé, c'est pas là, bateau, bah, mineur. Hein? Tu vois, on a Charles Roy, on n'osait pas, non?
na mokili soko zana Yesu te. Woko salama kambwe bele amabe. Na mokili soko zana Yesu te. Satana ko dirije yo na poto poto e. Oboti na mwana oboti lisusu na mwana mwasi na yo. Oboti na mwana oboti lisusu na mwana mwasi na yo. Oyo nini ndeko mikoti sina bozo bae. Obebi si vina yo libanda na Yesu ndeku faye. Mawa. Pini me pisi passe pisi mawa ezali kambo ya singote ezapeli kambo to sepela te talan abimi na poisa te e pisi passe po mutu no sasa na Yesu te bien aimé azaka na vie aboye ya bomo na batu beli misu bazana ba boloko misu bazana ba hopito misu zuba kufa pamba te bazana Yesu te e ke satan azo mema bango na makamo mabe ya ba divorce ese bele parce que satan alinga kalibala te akwa le loko moka panza libala na yo del makambo za bele. Bien aimé, sans Yesu, bien aimé, ba dega na mokili. Yango boye mba Yesu na bo moye na bino, po bo bise milimo na bino. To bondeli au nom de Jésus Christ, éternel Dieu des armées, papa, quelle souffrance. Na moutou nyo soza na Yesu te, papa, vi ma be, vi a ba problème, vi a ba souci, vi a bitumba, vi a ba échec, vi a ba boloko. Oh papa, vi a liwa, papa. Yango zo tinda biso, papa, to beta son de la trompette, po ba nouya. Yo ba to Yesu akufela papa ba yambo na bomo na bango pete ba big se milimu na bango bakabola na batu ya mabe pe na makambo mabe papa pete bato mabe ba komema bango na makambo mabe papa pe na suka suka ba kufi baki na lifelo papa nzoka ne mutu fa kufa na Yesu akufa na Yesu pozo azo repozo kimia libela papa et puis na suka kota lula yango zo tinda biso papa pona bano ya yo ba to Yesu akufela balongwa na mabe pote bazonga na kata bergerie papa message aux âmes et ça misala na ngona bomo ya bana na yo que le Saint Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus-Christ nous avons ainsi prié et nous disons amen. Oh, bien aimé aux âmes adressé à bien awa pembe na pembe vérité de very very révélation de reva reva uniquement pour na bato Yesu akufela ceux qui sont akufela yote même au sein local Jean-Louis. Ce qui se couvre la yote, bien aimé, au coin de ma camba boy, et puis soni na la communauté, bien aimé, et puis au kimi milier, au kimi ndaku, au kimi famille, au kimi musala, au kimi apina zamba, bien aimé, et ça passe, cause la musique na Yesu. Ah, bien aimé, vous en adressez bien, vous en balabala ba Yesu. Simplement, c'est quoi? C'est le Père. Il a envoyé ton frère pour ta fungola yo. Bien aimé, vous avez sous bébé spirituel te. Au coin de ma boca, bah, faux pasteur te. Au coin de ma boca, bah, faux missia mokilite, bah, mela makila. Au coin de ma boca, bah, faux politicien te, bah, détoussara moka, ou komika fanatique na bango. Mais, aux alandé na Yesu Christ, pour te bix amouli mona yo. Au nom de Jésus Christ. Voilà, bien aimé, le Seigneur. Et puis, si passe, et puis, si mawa. Bien aimé, histoire où ils aient singoté. Comme on a n'engue frère, ou aza, na minute, ou aza, ko tungu sama. Comme on a pe bano ya basi, bien aimé, vina bango. Oza nenge nini o abota na papa na ye o abota na mobali ya mama na ye beneme vi na bango suite ya vi na bango a venir na bango oza nenge nini beneme tout ça c'est le diable beneme Jean 10:10 le voleur ne vient que pour détruire dérober et égorger voilà diable souza musika na Yesu ako kota na vi na yo nenge tuyembi na nzembo ako dirige vi na ona poto poto voilà ako memo de gauche à droite o commettre makamo mabe pe o ka soni na vi na yo pe o sambo na vi na yo bien aimé le Seigneur. Il y a un bien aimé spécial, pas spécialement pour la frère Oyo, Azo Mounanate, il para batami quelque part, Azo Mounanate, Bamsouba le bien mêlé poison, Bamsouba, Makamezo bimé belé, Pambate, et pessi pas spécialement, la honte, bien aimé à la tisoni, bien aimé, Makambo se le mana bandako et belé, Bandekounanga boutique à bas dégâts, boutique à bas dégâts, il y a un bon baïs, n'a pas monabino, pour être bobix à mili monabino, tout autant à verser mon combo de Jésus Christ, bien aimé dans le Seigneur. Nakei na Jacques, bien aimé dans le Seigneur, aux abats versets. Nakei na Jacques, chapitre 1, verset 13 à 15. Bien aimé, je vais prendre mes lunettes et je vais essuyer mes lunettes pour n'attendre ma lame. Donc, tu dis frère, il faut que attendre qui m'a bé, ah, yango monique, na tike qui m'a kamo m'a bété, alléluia. Et que, na koufi, na kou koumou kene li felo. Yango bien aimé, je essuie mes lunettes, bien aimé, et je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce, alléluia. Nous allons à Jacques. Jacques, bien-aimé, chapitre 1, verset 13 à 15. Voilà. Et je vais lire au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
que personne, lorsqu'il est tenté, ne dise « c'est Dieu qui me tente ». Car Dieu ne peut être tenté par le mal. Et il ne tente lui-même personne. Verset 14. Mais chacun est tenté quand il est attiré et amorcé par sa propre convoitise. Verset 15. Puis la convoitise, lorsqu'elle a conçu, enfante le péché. Et le péché étant consommé, produit la mort. Bien-aimé dans le Seigneur, verso pesipa se pesimawa. Mutu moko tokoloba ozo salamaka mabe, oloba ke nzambe mutu azo tantenga na mabe. Nzamba tantaka mutu na mabete. Voilà. Balabi mutu azo tante, oza tante na convoitise na yo moko, na makanisi na yo moko, na ba posa na yo moko. Bien-aimé tant ozo tala bana, ozo mona nzoto ya bana ndenge zo kola. Bien-aimé on la pexabino ba misika mokili. Boka misika mokili. Boka banze moke bimaka mwana natika ka moke simeko uzuma banze mwana yango ne kotinda bino okuna msusu bonu banze mwana moni banze mwana tabuzoka banze mwana uzana kata mukili banze banze ko atire bino moni babinini ba posa na yo moko e atire yo et puis okwe na péché et puis okwe na péché péché ne marani ni kufa kufisaka ate mtu akufa bakundie kufa msu ezali mtu netisiko mtu okomi inutile la communauté, la société, de okufi déjà parce que na miso batu soni na famille na moko soni hein okineti audio wana azo solona lekina lobi mais tukumutalo lisu ndenge nini uzo mona pasi na ba camarade ba kola na yo na quartier kola donc soni uzo mona na communauté na yo soni c'est la mort déjà mon mutabongo soko kufi de et peut mais me kutu sali susuté pesi pasi uzo mona yango bande kutu yeba Yesu to yeba Yesu na bomo ina biso to bikse milimo na biso. Bien aimé, rachetez les temps, car les jours sont mauvais. Le diable travaille et il est en train de détruire les familles. Azo détruit ma santé, azo détruit ma vie à Batou. Bien aimé, ce qu'on a Yesu te, bako memo na ba posa ya nzoto, bako memo mo sika na Yesu, okoko ya na libulu, pe Satan ako sika yo. Bien aimé, koufa liwa ya Yesu. Kufa liwa ya Yesu, kukufa liwa mokilite, eza pasi, okufi liwa ya masanga, okufi liwa ya ekobo, okufi makamwa mabene mabe, liwa mokobo ya biente, bien aimé, pourquoi pambate uzaki musika na Yesu. Tukotanga deuxième verset, na kena Job, yoke leo narotanga na Job, Job chapitre 15, verset 34 à 35. Voilà, Job chapitre 15, verset 34 à 35. Alléluia. Bien aimé, yoke leo tukotanga awa, voilà, je lis au nom de Jésus-Christ. La maison de l'impie, la maison de l'impie deviendra stérile et le feu dévorera la tente de l'homme corrompu. Il conçoit le mal et il enfante le mal. Il mûrit dans son sein des fruits qui le trompent. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Yoka verset oyo. Bien-aimé, ndako ya mutu amabe eko koma stérile. Voilà, ndako ya mutu amabe eko koma stérile. Donc, ça veut dire, ezas neloka oliate, ezana kimiate, ezana bolingote, ezana nako sekate. Ndako ya mutu amabe. Yoka. Et le feu dévorera la tente de l'homme corrompu. Voilà. Donc, ma beko kota, nanda kwa mutuaza corrompu. Mutuaza na makamu ma be. Mutuaza toujours na kata makamu ya ma solo ya ma be. Conversation ma be. Vie ya ma be. Voilà. Motu kota nanda kuna ye. Voilà. Yoka awa. Il conçoit le mal et il enfante le mal. Voilà. Donc, yemoko akanisaka ma be, pe azo kokisa ma be. Azo bota ma be, na vi na ye. Donc, voilà. Parce que azo médite ma be, voilà. Azo sala ma be, pe azo bota ma be. Vi na zo ma be na ma be. Voilà. Ben, chèque, ba makamu bele na kata vi na yo. Le mal. Il mûrit dans son sein des fruits qui le trompent. Voilà. Na makanisi na ye, ba fruit moko zo memeka na ma ma be. Ba fruit, c'est le kola ba makanisi. Ba projet voilà ba fruits zo meka na tromperie donc awa sala makamo zo meka na mabe voilà pamba tuza musika na Yesu bande kuna ngabo ya Yesu na bomo ina bino bota la vie ya ndeko Jean Louis bota la vie na siko ndenge komi pamba te musika na Yesu bien même
mosika na Yesu nde kufa. Bien-aimé, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Le diable travaille. Satan musane ko mema batuna contre mur après ko sekayo. Bien-aimé, keba na ba camarade de tambola kana bango. Nako ki audio moko ya ndeko Jean-Louis oyo. Alobeza na mutu moko kunda kel makala na porte ndako na bango. Bien-aimé po ba vina bango e beba. Bien-aimé na ba membre ba famille na biso bo malengi solo ba Paul Pogba. Bien-aimé na ba membre ba famille na biso. Ezape na batu oyo bazala misala mabe isola pour détruire les autres. Na ba camarade to tambola kana bango. Est-ce que beta dama ba camarade na yo? Olingi ka ba camarade na ndako na yo. Est-ce que beta dama na bango? Mingi ba kufa pona ba ning ba camarade ba batira ba poison. Mingi mabale kufa pona ba moto na Nzambe a solo la. Mabale kufa po camarade moko boto la yo mwasi na yo. Camarade moko boto la mobali na yo. Bien me bolingi ka ba camarade. Bolinga via ba camarade. Bien me via ba camarade de zama be. Muto ko bomo ko ye ba ete. O beta dama na ete bien me keba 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 ya mfuku kangama na Yesu mobateli ya solo ezande Yesu Yesu ndiye akubatela yo Yesu ndiye akutambula na yo bien me na kutanga verset moko suka na kombo na Yesu Kristo bien me yoko verset ko tanga wa na za na psaume chapitre 34 psaume chapitre 37 verset 34 verset 4 à 5 bien me dans le Seigneur je vais lire au nom de Jésus Christ. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Oh bien-aimé, fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. C'est-à-dire linga nzambe, yukaka banze mo nzambe, yembela ka nzambe. Bien-aimé, tant que lingi nzambe, bien-aimé akopesa loko no so lingi. Babi recommande à l'Éternel ton yongo babi awa. Babi recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Bien-aimé makambo na onyoso, ba projet na onyoso, tikango na maboko a nzambe ako agir. Voilà moto aza pembeni ya nzambe. Musika na nzambe kufu kosala makambo loko la Jean-Louis. Pe oyoka soni na vie batu bako seka yo batu bako tchola yo satana sundoli yo atiki yo akomko seka yo batu basina ba partner na satana suka na bango ezalaka mabe yango ndiko nanga kangama na Yesu atokufilelo akozwa molimo na yo nzamba pambola moto nyonso alandaki message nzamba pambola bana nzambe nyonso nzamba pambola misala na bino nzamba pambola mavina na bino nzamba pambola mabala na bino ato nasuki nalo bali te nzamba kutuna mutu ya bien ndeko nanga na kombo na Yesu Kristo nzamba cha kimya na bandako na bino nzamba cha kimya na basante na bino bankuna na bino bazaba marche pi na bino nzamba pambolo ndeko nangai na kombo na Yesu Kristo amen tubina tamuke que Dieu vous bénisse que Dieu vous visite au nom de Jésus Christ amen quelle grâce. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là. Makam wa danger di Kitoko Congo Dialogue.